Ya Jean Baptiste, Yohani 17, 18 ti na 26, ndenge tosili kotanga, tomoni Yesu Masiya awa moto azoloba. Yesu Masiya azosolola na Nzambe. Po ete ekomaki ntango Yesu Masiya, ekomaki ntango na ye ekomi na suka, donc mosala na ye oyo ayelaki, batindelaki epai ya Papa, ekomi déjà na suka, asilisi mosala na ye. Yango azobondela epai ya Nzambe. Oyo eza libondeli azalaki kosala mpo na yo na ngai, oyo abondelaki ete: "Nazobondela mpo na bato oyo yo opesaki ngai." Nzambe atindaki Yesu Masiya na mokili oyo mpo aya kobongola bato baoyo bazalaki mabe, baoyo bazalaki bandoki, baoyo bazalaki na misala ya soloka, baoyo bazalaki na maladi, baoyo bazalaki babola. Nzambe atindaki aya kosunga na mokili. Yesu Masiya yango amonaki ete mosala na ye aye kosala ekomi na suka. Amonaki akoki kozonga pamba te, mpo alonaki bambuma na ye. Bambuma na ye alingaki te ata mbuma moko ekweya te. Yango azoyebisa Nzambe, eza libondeli. Nasepelaka mingi na mokanda oyo ya Jean Baptiste 17, mpo te ezoloba Yesu Masiya azobondela mpo na yo na ngai, azokobondela mpo na yo na ngai epai ya Nzambe. Nzambe azala na biso, Nzambe abatela biso. Na moment oyo ye asili koloba na biso, alakisi biso liloba, afongoli biso mayele, apesi biso nyonso ya malamu, biso tobunga te. Yango azoyebisa na Nzambe: "Nazotika bango na mokili oyo, ngai nazokoya epai na yo. Nalingi baoyo ngai nasakoli sango malamu bamona bokonzi oyo yo kopesa ngai. Yango nazosenga epai na yo, Papa, yo moto opesaki nga bato oyo, ngai nasali mosala na ngai, bandimeli ngai, bamoni, bandimi ete ngai mpenza nawuti mpe epai na yo. Nalingi te ata moto moko te abunga na mokili oyo nakotika bango, mpo batikali na mokili, mais mokili oyo ngai natiki bango eza ya bango lisusu te. Bazalaki na mokili, mais ntango ngai nasololi na bango, nateye bango, nalakisi bango liloba, nalakisi bango nzela na yo, nafongoli bango miso, batikala lisusu bato ya mokili oyo te." Donc Nzambe azosenga epai ya Papa: "Nalingi mpena bato oyo bana na yo babunga te, donc babunga te, basima liloba oyo ngai natikeli bango, bakóma nango ntina suka, baya komona mpe bokonzi oyo yo osili kopesa ngai." Bandeko na ngai, eza esengo makasi, eza esengo. Tosepelaka lolenge tondima liloba na Nzambe, tondima nkombo na Yesu. Yesu Masiya amema ekulusu ya yo na ngai, amema yango. Tala kosukisa mosala na ye ya suka, motema na ye esepelaki mpo ete abuki, aloni bambuma na ye, mpe amoni mosala na ye asalaki ete abongoli bana ya Nzambe oyo bazalaki ya kobunga, bakomi bana na Nzambe, balongwe na mabe, babongoli mitema. Yango amonaki: "Nga nazokende sikoyo, bana oyo nazotika bango epai ya nani?" Po amonaki mokili oyo eza mabe, mokili ezotambusama na molili, mokili ezotambusama na Satana. Alobaki: "Bana oyo ngai nabongoli mitema, mpo babunga lisusu te, nasala nini?" Yango monaki atombolaki miso na likolo ava kufa. Wana ntango azoloba ngo, aza nanu na bomoi, nanu atiki bayekoli te, donc aza nanu na bomoi. Azoyebisa Nzambe: "Ngai nazozonga, nasilisi mosala, ebongo baoyo opesi ngai sikoyo, nazotika bango epai ya nani? Yango nazobondela epai na yo." Eza esengo te, bamama? Yesu Masi azobondela mpo na yo na ngai epai ya Nzambe. Tala esengo na motema na biso. Tobongola mitema. Tozalaki na biso bachele, tozalaki na biso bandumba, tozalaki na biso bamiyibi, tozalaki ekobilise, nde balobaka bamisusu mangala, babongola yango na mokili oyo. Tokóma bana na Nzambe, tokóma bana esengo. Ata kutu bazonyokola biso na maladi, ata kutu bapasi, toza na eloko ya Nzambe. Alleluya, amen, amen. Toza na eloko ya Nzambe po te Yesu Masiya a reconnaitre biso, alobi, Nzambe, nakotika bango wapi? Nzambe, nazobondela mpo na bato na ngai opesaki ngai, bato na yo oyo opesaki ngai, naya kobongola mitema, naya koteya bango liloba, bandimi, mais ngai nazotika bango, nazozonga epai na yo. Nalingi kutu te ata moko na bango abunga te. Il faut baya ko vivre pe bisengo oyo ngai nazo komona epai na yo. Yango wana nazo senga epai na yo Nzambe, epai na yo bomba bango, batela bango tii na suka, mokolo bango bakoya pe epai ngai nazali epai na yo, tofanda elongo na bango, tolia na bango elongo. Bandeko na ngai, na ntango oyo ezali yo na ngai. Yesu oyo abondelaki libondeli eza yo na ngai. Mpo bayekoli na moment eza yo na ngai nde toza bayekoli ya Yesu Masiya oyo ateyaki liloba na ntango ye azalaki kopanza sango malamu na mokili. Bato balingaki ye te, mais ye alobaki, Nakotika te. Ata bozo niokola nga nako tika te. Yesu Masiya azalaki na ndaku te, nayebi te soki esika nini bakomi epayi lopango ya Yesu Masiya ezalaki. Yesu azalaki kotambola tongo, midi, pokwa, butu, kotambola kopanza sango malamu. Ateyi bondimi, aleki, bondimi te, aleki, a continuaki lolenge moko atiki biso na mokili oyo na liloba na ye. Biso pe topanza sango malamu na ba oyo baza ya kobunga. Bandima yo, bandima yo te, sakola kaka sango malamu bango bayoka. Oyo akobongwana motema abongoli, oyo akobongwana motema te eza likambo ya Nzambe. Bible ezoloba na biso, biso toloba kaka, ye nde akokokisa. Yango alobaki, Nzambe, natiki bana oyo na maboko na yo, Papa na ngai. Nabondela mpenza, nazobondela epai na yo, Nzambe, mpo na bango bazala malamu ndenge ngai natiki bango baza malamu. Eza esengo mingi kozala mwana na Nzambe. Eza esengo mingi kozala na kati na Yesu. Amen. Yesu Masiya atikela biso bomengo. Biso toza ba riche, toza ba mvuama na liloba na Nzambe. Moto na libanda azo mona yo oza na yo eloko te, mais epai ya Nzambe biso toza ba riche po te tondimi liloba na ye. Tala kaka na mokili, yo tambolaka, tango otambolaka, otambolaka na ba soda na sima, okotambola no pe na minu oza no yo moko, eloko moko ekosalamela yo te. Mais bakonzi oyo ya mokili, Tango atambolaka faut ba entourer ye na minduki etali tali na pembeni pembeni po bakengela ye. Pona nini? Aza na Nzambe te, bango ba croyaka na Lucifer oyo azo kobatela bango. Mais bomoi oyo bango baza nango eza Nzambe moto azo batela bango. Ate batie masasi pembeni wana soki bakoki babeti pe soki Nzambe alobi pe kozua ye te kozua ye te. Mais bango ba croyaka na monde. Monde yango eza nini? Kombo ya Lucifer, po Lucifer kombo na ye kombo moto ekimi nga, po mokili oyo ezobengama monde. Monde soki obale eza demon, kombo na ye demon. Donc tofandi na mokili ya Satana. Yango Yesu alobi, Nzambe, natiki bango na mokili oyo, nga nazoya, mais nazobondela yo Nzambe, batela bango. Bakoma, mokolo mpe bakoya, baya kokuta ngai epai ngai naza na bisengo oyo bango mpe tozala na bango elongo, tolia na bango elongo. Eza lokola biso tosimba oyo biso toza na yango, mpo ete mokolo na suka biso mpe tolata korone na motu, ndenge Yesu Masiya Nzambe afandisa ye na kiti ya bokonzi. Biso mpe tozala pembeni na Yesu, toluwe Nzambe wana abatelaka yo na nga, toluwe Nzambe oyo abatelaka mabota na biso, toluwe Nzambe azobatela bana na biso, ata bazonyokola biso, mais bikamwa ya Nzambe ezomonana. Aleluya, amen. Ba temoignage eza minene, bandeko na ngai. Nga ndeko na bino Mama Iza, naza na ba temoignage ya minene. Un jour tokokutana, mpo lisanga eza kaka te toteyanaka kaka boye, kaka tomonana kaka na bafoto, tozomonana kaka. Il faut tosala mpe mokolo tokutani mpenza conférence, tokutani, tosangani, tomonana, toyebana, mpo tozali bana libota moko. Alleluya, alleluya. Ba temoignage eza ebele. Nga natungisama na mwana na ngai ya liboso, mpo Satana atungisaka mwana liboso, aza na etoile ya makasi lisusu. Monde ténèbre etungisaka mwana liboso. Mwana ngai liboso atungisama, atangi classe, asilisi. Ntango akomi kaka na age ya 19 ans, na 2014, bitumba ebandi na mwana na ngai. Abandi koluka, ntango asilisi mpo aluka nini, misala basala. Ndenge atangi classe na ye, misala oyo atangi sikoyo, alukelango mosala. Asala inani, azozwa te. Mwana atie makanisi, mpo aza mwana moko alobaka mingi te. Atie makanisi, aye kobela. Mwana nga ti lelo amelaka kisi. Mwana na nga mibwaka na étage ya deuxième étage, ntina se abukana te. Nzambe azwa banjelu, bayamba mwana wana na badocteur, bakamwa. Eza témoignage monene. Amen. Nga nalobaka, nabangaka Satana te, nabangaka moyini te, ote nayebi naza na ye na kati na ngai, natambolaka na ye. Ngai nakotambola 01, nawuti mosala, nazwa na ndako, nabangaka te, mpo naza na Yesu liboso, naza na Yesu na nsima. Tobangaka Satana te, toza na Nzambe. Libondeli oyo Yesu Masiya asengaki epai ya Nzambe eza kati na yo, mwana na Nzambe. Ondimela Yesu Masiya, tonégligeaka mosala na Nzambe te. Nzambe aza na yo, Nzambe azobatela biso ti lelo. Mwana na ngai atamelaka kiti, mais Nzambe akosala un jour mwana akobala, akobota, kosala mosala, mokili ekomona Nzambe na mwana oyo. Aza Nzambe bisamwa, aza Nzambe na elonga. Lelo nga nalelaka, Nzambe ayokaka ngai, po nga naza mwana makomi na kati na Bible, mwana etike, âge ya 7, natikali mama te, papa te, nakoli ti lelo, nabali, nakoti. Nzambe abatelaka nga mpo naza na makomi ya Nzambe. Alleluya. Imene. Amen, amen, amen. Nzambe azwa lokumu. Toza na ntango moke, mate eza kitoko mingi. Tosuki awa, mbala nsima tokodévelopper yango. Merci bamama. Oyo aza na commentaire moke akoki kotia, toza na ntango. Amen. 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 Alleluya. Eza Nzambe. Nzambe azwa na ye lokumu. Bamama, amen, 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 amen. Amen. Aza na bomoi, Nzambe aza na bomoi na biso bana na Nzambe. Soki batémoignage eza te wana, faut tomitunake: Nzambe oyo tosambelaka aza Nzambe nini? Amen. Batémoignage, bamama, soki ezali te, tomitunaka: eske nga naza mama ya kofukama to nazosala baaventure? Alleluya, bamama. Amen, amen. Eza solo ya sango malamu, bien-aimé, eza solo ya sango malamu. Yesu ayaki, Yesu ayaki kopesa biso information, ayaki koenseigner biso. Bamama, s'il vous plaît, tokangi baétoile. Ayaki koenseigner, ayaki kotalisa biso nzela, atikilaki biso liloba. Amonaki vraiment atikaki biso na maboko ya monguna. Yango wana amva mata, amva azonga epai ya Papa. Ayebisaki Papa ke: "Tala bato oyo yo otindaki ngai naya koformer, tala bato ngai yo otindaki ngai naya koformer, lelo ngai nazozonga epai na yo." Bien-aimé, ntango toenseignaka, soki osilisi koenseigner, tika sikoyo mwana atikala kodébrouiller. Eza lokola ntango toyekosaka bana kolamba. Na ntango olakisi mwana kolamba deux fois, trois fois, tika sikoyo mwana asala théorie ye moko, asala pratique, pardon, ye moko. Yango sikoyo makambo Nkolo asalaki. Alobi ke azalaki vraiment na kondima. Alobi ke: "Non, ngai sikoyo natikali kopréparer bango." Nkolo ayebi, Jésus ayebisi Nzambe: "Lolenge ngai natikali kopréparer bango, bazali na bitumba po ete bazali bato ya mokili." Bien aimé, mais baza na kati ya mokili, mais baza bato ya mokili te. Mais natiki bango na maboko ya bato ya mokili. Nzambe, ekitisa nguya na yo mpona oyeba kokamba bango. Aleluya, bamama. Amen. Esengelaki Nkolo ye moko azwa relève. Soki totali na Matthieu 28, bien aimé, à partir ya verset 16 ti na 20, ntango asekwaki mwana na Nzambe, esengelaki akutana na badisiple mpo na kopesa bango lisusu formation, mpo na kolendisa bango, bien aimé, ndenge yo tozolendisana na mokolo na lelo. Alobi ke botambola na mokili mobimba, bokenda kopesa information na ngai. Botambola na Galeli, na Galile, botambola na Samarie, na mokili mobimba na Nazare, mpo na bokenda koteya sango malamu. Bien-aimé, alobaki na badisiple ke bokenda kobatize bango na nkombo ya Tata mpe Mwana, Molimo Esanto. Aleluya bamama. Amen. Natiki liloba, peut-être mama mosusu azali oyo akoki lisusu kolendisa biso na liloba oyo ya kitoko. Amen. Nakangi etoile. Amen. Oyo mama Kiese alobi ekoki mpo na biso, moto na moto ayoki. Ezali kaka nde esengo kozala kati na Yesu. Ntango ozali kati na Yesu, ndenge tozoyoka boye, tozozwa mayele oyo ezokolisa kaka kondima na biso jour par jour. Mpo biso nyonso toyebi ke Yesu ayaki kokokisa kaka mission oyo batindaki ye, mpo yo na ngai na mokolo na suka tokende kovanda na nkata ya Abraham. Mais ntango tozoyoka yango, il fallait totosa mpe totia yango na misala. Soki totosi yango te, tozoyoka yango kaka pamba na pamba, ekosala biso eloko te, ekomema biso mpe esika moko te. Yango wana ntango tozoyoka makambo ya boye, totia yango mpenza na bapratike mpe na misala mpo na lokumu na Nzambe. Mpo Yesu akokisaki mission ya Tata na ye, biso mpe tokokisa mission oyo Yesu ayaki kotikela biso. Ndenge toyoki ke badisiple ya Yesu ezali sikoyo, ezali nde biso, ezali ba Pierre te na ba João na ba Matthieu te, ezali yo na nga. Yo na ngai mpe tokokisa mission wana batikelaki biso ti na mokolo ya suka, ndenge Yesu akokisaki mission ya Tata na ye. Amen. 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 Ya tozongisi maloba epai ya mama Tumba. Ya commentaire ya kotia eza lisusu te. Mama na mama azwi bar na ye. Natiki, nasengi mama pasteur, kombo nayebi yango mpenza te, na telefone na ngai nazalaka mama pasteur ya Ngola, abondela, akanga, abondela mpona mateya na biso. Soki obondeli mpona mateya na biso, okangi ka mbala moko prière na biso. Mama Lor, eza mama Lor. Bom dia, mamães. Oremos em nome de Jesus. A ti rendemos glória, Criador dos céus e da terra, pois Senhor de Deus. Senhor da glória, a Bíblia me diz que as suas palavras, Senhor, são como.